Expliquer ba dessin wana te. Natali likolo ya batole, ezalaki na basonge na sous forme ya bamontagne, eza sikoyo na songe ya milai. Après to se retrouver na kati ya temple yango kaka na forme ya kofukama. Mbala moko natali liboso ya porte, namoni tata moko azokota na bato na ye na nsima bazokota. Tata wana azalaki ya mwindu, ya molai, ya nzoto ya mike, alataki robe ya pembe, na kingo ezalaki na tisi moko esali zero, ezalaki mpe na loketo, ezalaki na maboko na makolo ya mauve, ya couleur mauve. Sikoyo bato bazalaki na nsima na ye balataki kaka bilamba ya pembe, bazokota kaka na kati ya molilo, bazokota, bazotambola malembe, bazoya, bazoya. Après ngai nazotala na temple yango, nazomona temple yango ezalaki lokola sous forme ya église catholique. Nalobi boye mpo ngai na bomwana na ngai na bande kosambela na église catholique, mais nasi nalongwa na église yango depuis kala. Après namoni ntango bazoya, bazotambola, tata wana aleki biso, ake liboso kuna. Lokola liboso ezalaki molili makasi, tata wana akoti na molili wana, abande komona te, ka voix ebandaki koyoka azoloba, nazokaka voix na ye azosola na bato na ye, makambo na bando oyoka yango te. Après to se retrouve na espace bisika tozalaki ka na forme wana ya kofukama. Donc na espace tozalaki na nzela wana efungwamaki na temple wana tokotaki, ezalaki biso nyonso tozalaki kaka na kati ya molili. Mbala moko namoni likolo efungwami, lumière ya eye makasi, lumière eye makasi, naye komona gloire ya Nzambe. Ntango namoni lumière na kati ya motema na ngai, nalobi wow. Mbala moko naye komona trône eye kokita, ezalaki mpenza rapide. Trône ezokita, ekiti pan, etelemi liboso na biso. Mbala moko natali moto azalaki na kiti ya bokonzi, ezalaki papa Eli Nzenza. Mbala moko ntango aye, ezalaki ya mbangu, akitika boye, atomboli maboko na ye, atindiki yango liboso na biso. Namoni ndenge molili wana ezolongwa kati na biso, ezolongwa ndenge ekendaki, lumière eye kokota kati na biso. Sante akeke azoloba, me makambo ya bando oloba na bando oyoka yango te. Après na ye namoni dessin wana ezalaki na elamba na ngai ya carré, namoni na ndenge ezo pardon, avant esalema bongo, namonaki papa Eli Nzenza ntango awumelaki na maboko likolo, aye kokitisa maboko na ye. Ntango akitisaki maboko na ye, atalaki nsima te, mais ntango akitisaka maboko boye, mbala moko namoni carré wana ezalaki dessin na elamba liboso na ngai ebandi kochanger, kozwa forme, ezochange, ezochange. Mbala moko na ye eye kotelema sous forme ya carte africaine, carte de l'Afrique, ndenge ezalaka carte de l'Afrique, ezalaka sous forme ya point d'interrogation, etelemi ka na position wana. Mbala moko nayoki voix audible kaka na molimo wana, nayoki voix audible kaka voix ya papa Eli Nzenza. Ye atalaki nsima te, mais nazoyoka voix na ye azolobela nga na matoi na nga, azoloba ke nazopesa bino kimia ezanga suka. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pe te po awangana Nzambe ya Le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta. Bapakolaki mafuta na mosakoli, lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret. Lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta, tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Shalom, shalom bana Nzambe, bana Israel, bana Congo, shalom. Ezali ngai Julie Ndaya. Naye mpo napesa lisusu sango oyo nazwi kouta na Nzambe, pamba te ngai moko nazalaki na mitungisi mingi ntango namonaki to nayokaki bato bazali kohonorer Papa Eli Nzenza, azali Kimbangu, azali David, azali Yesu ye moko mpe azali Nzambe. Me natunaki Nzambe te, nandimaki na kati ya makanisi na ngai ke Nzambe ye moko akolobela biso. Mpe ezwaki ntango moke, Nzambe aye kolobela biso na première partie oyo nayebisaki bino wana. Me na nsima mikolo naye kozwa message mosusu oyo nalingi nayebisa bino lelo. Message ezali boye. Na butu ya jeudi le 1er juin 2023 na ba 23h, ntango ngonga na biso ya prière ebetaki, na ngai nafukamaki, tobandaki kokumisa Nzambe na biso na kati ya loyembo, tobandi koyembela Nzambe na biso, tozoyemba, tozoyemba, mbala moko miso na ngai ya molimo eye kofungwama. Na mimoni nazalaki na espace ya kofukama, ya kofukama, na mimoni nazali na espace ya kofukama, motu na ngai na se, bisika yango ezalaki molili. Après nabandi koyoka bato bazoloba na nsima na ngai, bazoloba lokola bazomurmurer. Ntango nayokaki bongo, nabandi komituna ngai moko: ndenge nini bato oyo bazoloba makasi boye, bazobanga kutu te ke tozali na présence ya Nzambe? Mbala moko nabalusaki motu na ngai na nsima, nalobi natala bato yango. Lokola biso nyonso tozali na kati ya molili, namonaki bango kaka na makolo, balataki bilamba ezalaki ya mwindu na makolo ngulu. Ntango nazobalusa motu na ngai liboso, susi elati ngai, nabandi komituna ndenge nini tozali na kati ya molili boye. Mbala moko natali liboso na ngai, namoni batrompete ezalaki mwa ebele, esali ronde kaka na kati ya molili wana. Namoni mpe nzela efungwami, natali na se, namoni temple moko ya monene, ya molai, ezalaki monene makasi. Liboso ezalaki na badessin, nakokoka koexpliquer badessin wana te. Natali likolo ya batole, ezalaki na basonge na sous forme ya bamontagne, eza sikoyo na songe ya milai. Après tose retrouve na kati ya temple yango kaka na forme ya kofukama. Mbala moko natali liboso ya porte, namoni tata moko azokota na bato na ye na nsima, bazokota. Tata wana azalaki ya mwindu, ya molai, ya nzoto ya mike, alataki robe ya pembe, na kingo ezalaki na tissu moko esali zero, ezalaki mpe na loketo, ezalaki na maboko na makolo ya mauve, ya couleur mauve. Sikoyo bato bazalaki na nsima na ye balataki kaka bilamba ya pembe, bazokota kaka na kati ya molilo, bazokota, bazotambola malembe, bazoya, bazoya. Après ngai nazotala na temple yango, nazomona temple yango ezalaki lokola sous forme ya église catholique. Nalobi boye mpo ngai na bomwana na ngai nabande kosambela na église catholique, mais nasi nalongwa na église yango depuis kala. Après namoni ntango bazoya, bazotambola, tata wana aleki biso, ake liboso kuna. Lokola liboso ezalaki molili makasi, tata wana akoti na molili wana, abande komona te, ka voix ebandaki koyoka azoloba, nazoyoka ka voix na ye, azosola na bato na ye, makambo na bando oyoka yango te. Après tose retrouve na espace bisika tozalaki ka na forme wana ya kofukama. Donc na espace tozalaki, na nzela wana efungwamaki na temple wana tokotaki, ezalaki biso nyonso tozalaki kaka na kati ya molili. Mbala moko namoni likolo efungwami, lumière ya eye makasi, lumière eye makasi, naye komona gloire ya Nzambe. Ntango namoni lumière, na kati ya motema na ngai nalobi: "Wow!" Mbala moko naye komona trône eye kokita, ezalaki mpenza rapide. Trône ezokita, ekiti pan, etelemi liboso na biso. Mbala moko natali moto azalaki na kiti ya bokonzi, ezalaki Papa Eli Nzenza. Mbala moko ntango aye, ezalaki ya mbangu. akitika boye, atomboli maboko na ye, atindiki yango liboso na biso. Namoni ndenge molili wana ezolongwa kati na biso, ezolongwa ndenge ekendaki, lumière eye kokota kati na biso. Ngai nazalaki ya kofukama, nalobaki gloire à Dieu. Mbala moko natali nsima na ngai, nayoki kimia na nsima na ngai. Natali nsima na ngai, namoni bato wana babandaki komirimire, koloba mingi, bazalaki nie. Bilamba na bango ekomi pembe, makolo na bango ekomi bilamba na bango ekomi pembe, makolo ngulu, me makolo na bango ekomi propre makasi. Sikoyo natali bisika batelemaki, eza lokola batelemaki likolo ya vitre. Sikoyo molili wana ebandi komonana na se ya makolo na bango, na se ya vitre wana. Sikoyo bango, biso tokomi likolo. Après, ntango babandi kofukama, ntango bazofukama, bamosusu bazoloba, bamosusu nayoki balobi wow, bamosusu balobi gloire à Dieu, bamosusu balobi Nzambe azwa lokumu. Bamoko nazobalusa motu na nga liboso. Ntango nazobalusa motu na nga liboso, namoni batrompete wana ezalaki liboso, kaka na forme wana, ezalaki kaka na rond ya en ronde. Après, nabandi komona ezongala makasi, ezobimisa lumière. Naye kotala lisusu papa Eli Nzenza. Papa Eli Nzenza atiaki maboko na ye na trône. Après, afongoli maboko na ye, ayebisi biso ekokisami, bokoti na royaume de Dieu. Biso tolobi amen. Après, aye kobakisa, alobi: "Je suis Emmanuel parmi vous." Tolobaki eloko moko te. Après, naye komona garçon moko azobima kati na ngai. Garçon wana azobima kati na ngai, atelemi. Ntango atelemi, naosentir ke ezali ngai. Siko eza lokola na se double. Ngai nazalaki ya kofukama, nazalaki mwasi. Garçon wana azobima kati na ngai azalaki ya mobali. Sikoyo ntango abimi, nazosentir ke garçon wana ezalaki ngai. Oyo atikali ya mwasi azobouge lisusu te. Namoni atelemi, abandi kokende liboso. Na sa motema na ngai nazoloba ke azali kokende liboso ya roi. Roi yango azalaki papa Eli Nzenza na kiti ya bokonzi, na trône avandi. Garçon alataki elamba, bilamba, elamba ya pembe eleki bagenou moke, na singa na loketo. Alataki na kitambala na moto na ye. Kitambala wana ekweyaki na mokongo, ezalaki na deux couleurs, bleu, blanc, ya banzela. Sikoyo natali garçon yango, azalaki kitoko moko incroyable. Ezalaki, azalaki kitoko makasi, nanu namona te. Azalaki lokola mwana mondele. Soki omoni teinture oyo azalaki nango ya pembe makasi, azongenga. Donc ezolakisaka te, ezolakisa ke atambolaka na moi te. Donc likolo kuna moi ezalaka te, malili mpe ezalaka te. Donc azalaki kitoko, teinture mpenza eza ya kovanda, teinture moko kitoko. Natali elongi ya garçon yango, azalaki kitoko makasi, azalaki taille moyenne. Ake liboso ya roi, atelemi. Ntango atelemi, namoni roi papa Eli Nzenza azotala garçon wana na esengo makasi, azosepela. Mbala moko garçon wana aleki ye, ake kokota bisika gloire ezalaki ya monene. Akoti. Ntango akoti, baangelu bayambi ye, bayebisi ye bienvenue. Mosusu alobi na portugais bem-vindo. Akoti na kati ya lumière wana. Ntango akoti, abimaki lisusu, atelemi. Ntango atelemi, angelu moko apesi ye eloko ya pembe na maboko na ye, ezalaki ya carré. Ntango azwi yango, azoya, azoya. Azalaki lisusu na kitambala na moto na ye te. Ntango akotaki na gloire, azalaki na kitambala. Ntango azozonga, azongaki na kitambala te. Aye, atelemi, azongi lisusu liboso ya roi, atelemi. Ntango atelemi liboso ya roi, roi atali ye lisusu. Roi abandi oloba eloko moko te. Garçon wana abandi koloba eloko moko te. Ngai nayi kotala suki ya garçon wana, ezalaki ya mwindu. Modèle oyo basali suki wana mpenza natikala komona modele wana na mabele oyo te. Modele ezalaki mpenza ya ye moko. Kitoko makasi, kitoko makasi. Après aye kozonga na nzoto na ngai. Ntango azongi na nzoto na ngai, nde naye komona ba angelu na biso tosangani. Ntango tosangani, esengo ezalaki ya makasi, ya makasi oyo nanu nayoka te na mokili oyo. Esengo na mitema na biso, tozalaki na bomoko. Nazomona ba angelu bazosolola, bazobeta masolo na bango, bazoseka, bazotambola. Bazalaki na bamwa basani ya mike mike na maboko na bango, bazotambola. Après naye komona nzela efungwami, ezalaki na gloire ya makasi, lumière ya makasi. Naye komona temple wana, temple ezalaki monene, molai, ebandi kobimisa lumière. Basonge wana ezalaki likolo ya batole, donc ebandi ezalaki na ezalaki couleur en or, ezobimisa ba lumière wana sous forme ya ba étoile, ezobimisa. Ezalaki mpenza esengo. Après tokiti na kati ya temple, donc likolo na mabele ezalaki pembeni, ezalaki mpenza pembeni lokola esika moko. Donc okiti ka moke, okoti na temple, obimi. Ezalaki esengo makasi. Ntango tokoti na temple, namoni papa Eli Nzenza azalaki liboso, aokipe liboso mobimba. Azalaki monene makasi na bilamba alataki, ezalaki na ba or na ba diamant, ebandi obimisa gloire, lumière ya makasi. Papa Eli Nzenza bandi oloba eloko moko te. Après na ye natelemi lisusu na espace, namoni papa Eli Nzenza abimi na ye na kati ya temple, azomata. Amonaki ngai, me ayebisaki ngai eloko moko te. Ngai mpe nalobaki eloko moko te. Akoti na kati ya lumière wana, na kati ya gloire wana, jeune garçon akotaki. Après nabengaki papa Eli Nzenza, natunaki ye mpona nini mwana mobali wana abimaki na nzoto na ngai, azalaki mpe ngai nde. Ntango abimaki na nzoto na ngai, question na bando tuna, question papa Eli Nzenza, nazotuna ye: "Papa, ndenge nini mwana mobali wana, ntango abimaki na nzoto na ngai, atelemi na se double oyo ngai ya mwasi nabougeaki lisusu te, na bandaki kobouger te? Jeune garçon, ntango abimaki mpe ntango aye kozonga, nde naye kobouger, na etelemi mbala moko." Natunaki papa Eli Nzenza soki elakisi nini. Papa Eli Nzenza ayebisi ngai ke mwana mobali wana abande kobima na nzoto na ngai, azozonga, ezali ye moko Yesu Kristo de Nazareth. Sikoyo abakisi, alobi ezali Yesu Kristo de Nazareth ye moko. Papa Eli Nzenza, ntango ngonga ekokoka, akoya na nzoto oyo namonaki ya jeune garçon. Bambula na ye ekozonga nsima, akozonga lisusu mwana moke. Mpe alobi ntango akoya na nzoto wana ya jeune garçon oyo ya kitoko makasi, oyo namonaki, oyo aza na défaut moko te, akoya na nzoto wana mpona kozwa église na ye. Après esukaki wana. Après toye kokota, tokomaki dimanche le 4, ezalaki dimanche le 4 juin 2023. Ezalaki na batongo na kati ya église. Ngai nafukamaki lisusu. Ntango nafukamaki, naye komona, naye komimona nazokota na kati ya église na porte na molimo. Nalataki bilamba ya pembe. Liboso na ngai ezalaki na dessin moko sous forme ya carré. Sikoyo na badessin na kati kuna, bandeki kocomprendre yango te. Badessiner yango na couleur ya rouge lokola makila. Na droite na ngai bato bazalaki, na gauche na ngai mpe bato bazalaki. Sikoyo ngai nasimbaki eloko moko na maboko. Eloko wana, nakoki koloba eloko wana ezali tobenga, tokoki kobenga yango na lingala ke mbirika. Sikoyo ezalaki mbirika moko ya moke, ezalaki na singa ya molai. Sikoyo mbirika wana ebandi kobimisa milinga. Milinga wana nazokɔta nango, nazobouger yango, nazobouger yango, nazobouger yango. Ndenge ba ba catholicain ba basalaka ba ba eglise na bango, ba culte na bango nde basalaka. Omoni basimbi mbilika wana bazo bouger yango boye, bazo bouger yango boye. Moi sikoyo ntango nazo bouger yango, tozokota ensemble na bana na na bato wana nazalaki na bango. Nga nazalaki na katikati na bango, tozokota na kati ya eglise. Tokomi liboso, tofukamaki biso nyonso. Na mbilika wana na maboko na ngai. Après totelemaki, na koti katikati na bango, na bandi ko bouger. Biso tozo continuer kaka na koyemba na kati ya eglise, loyembo ya makasi. Ngai na molimo makambo ezosalema, na molimo makambo ezosalema. Tango nazo bouger eloko mbilika wana, après milinga wana ebandaki kobima, ezobima direction ezomata likolo, direction directement tout droit na likolo ezomata. Après toye ko se retrouver na espace lisusu, to se retrouver na espace lisusu. Sikoyo tofukamaki, mitu ezalaki na se te, tofukamaki kaka na forme tozalaki, nga na katikati, bato mosusu na gauche na nga, bamosusu na droite, na droite na gauche bato bazalaki. Après natali liboso, lokola ezalaki vide, namoni papa Eli Nzenza akiti, afukami liboso na nga, liboso na biso. Sikoyo afukamaki tout droit moko na ngai, tozalaki tout droit malgré ka mwa distance ezalaki katikati na biso, lokola tosalaki lokola ronde moko boye. Après papa Eli Nzenza, ntango akitaki, akitaki na kati ya lumière makasi. Bilamba alataki ezalaki lokola mapata, ndenge nakoki koloba, ezalaki lokola mapata. Azalaki molai koleka biso mpe monene koleka biso. Après namoni atomboli maboko na ye, afukamaki mpe atomboli maboko na ye likolo, maboko na ye mibale atomboli yango likolo, atali elongi na kati ya lumière. Lumière ebetaki ye na miso ya makasi, lumière ya makasi ebetaki ye na miso, na maboko. Awumelaki mpe, awumelaki mpe. Ntango anani atiaki maboko na ye likolo, azotala mpe kaka na lumière wana, abandaki kobouger te. Mpe na sentaki ke azoloba, mais makambo abandi oloba na bandi oyoka yango te. Après na ye namoni dessin wana ezalaki na elamba na ngai ya carré. Namoni na ndenge ezo pardon, avant esalema bongo, namonaki papa Eli Nzenza, ntango awumelaki na maboko likolo, aye kokitisa maboko na ye. Ntango akitisaki maboko na ye, atalaki nsima te, mais ntango akitisaka maboko boye, mbala moko namoni carré wana ezalaki dessin na elamba liboso na ngai ebandi kochanger, kozwa forme, ezochanger, ezochanger. Mbala moko na ye eye kotelema sous forme ya carte africaine, a, carte de l'Afrique. Ndenge ezalaka carte de l'Afrique, ezalaka sous forme ya point d'interrogation, etelemi ka na position wana. Mbala moko nayoki voix audible kaka na molimo wana. Nayoki voix audible kaka voix ya papa Eli Nzenza. Ye atalaki nsima te, mais nazoyoka voix na ye azolobela nga na matoi na nga, azoloba ke nazopesa bino kimia ezanga suka. Nga na se na motema nalobi amen. Mbala moko namoni papa Eli Nzenza atelemi. Ntango atelemi, abandi kotambola, azotambola na ye malembe, azotambola mpe malembe ti, pardon, pardon, na nabosana. Ntango atelemi, ntango asilisi koyebisa nga maloba wana ke nazopesa bino kimia ezanga suka, mbala moko trône ekiti, kiti ya bokonzi ekiti na lumière, gloire ya makasi ekiti liboso na ye. Après na ye komona atelemi. Ntango atelemi, azokende malembe malembe. Sikoyo ntango azobaluka mpo avanda na kiti na ye ya bokonzi, namoni déjà ntango azobaluka ka boye, namoni, namonaki elongi na ye te, mais lumière ebandaki kobima na elongi na ye, na lumière mosusu na kati ya maboko na ye mibale. Nde afongolaki maboko ka boye, ah, lumière ezobima, na bandi komona elongi na ye te pe na maboko te. Nde aye kovanda na kiti na ye ya bokonzi. Tango avandi na kiti na ye ya bokonzi, wana ezali vision ya, ya dimanche. Sikoyo, toye kokoma le 9, ezalaki vendredi, le 9, euh, le 9 juin 2023 na butu tozalaki na veillee nde tozalaka na ba veillee na biso chaque vendredi tango heure na biso ya prière ekoka ebetaki nafukamaki lisusu natie mutu na nga na se tango tozo yemba tozo yemba naye komona papa Elie Nzenza azalaki likolo ya Punda ya pembe ye moko alati pembe ye nioso pembe azoya donc ba nazo mona bango donc ye papa Elie Nzenza azalaki liboso papa Elie Nzenza azalaki liboso sikoyo na sima na ye bato bazalaki pe Ebele ebele bato bazalaki ebele. Papa Elie Nzenza na punda na ye ya pembe, bato oyo babandaki kolanda ye, ezalaki na bamosusu ntango azoya na punda, azokuya na punda, euh, bato mosusu azalaki na bango de gauche à droite, mibale na gauche, mibale na mais sima nde ezalaki mpenza cortège molai monene. Na nzela yango wana, nzela ezalaki kaka na mabele, nzela ezalaki mpenza ya moke. Ya molayi bazowuta mosika nazomona ka bazoya bazoya na bampunda na bango siko bato wana babandi kolanda ye bango nyonso bazalaki na bilamba balati lokola ba cherubin lokola basoda ba, ba ya, ya ba egyptien ndenge balataka babilamba na bango basoda ndenge balataka euh, Ba balataki sikoyo bilamba nionso balataki ezalaki rouge ya makasi lokola makila ba bamataki na ba punda nionso ezalaki kaka ya couleur moko oh, ba punda wana ezalaki ya couleur couleur on dirait couleur couleur noire hein? bala banani bazalaki na ba na, na ba likolo bazoya bazoya nazotala sikoyo bisika bauti tala cortège eza mosika ngai namonaki mpenza na suka te ebele bazoya nzela ya moke matiti kote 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 gauche et kote droite plutôt matiti kote gauche matiti bazoya mabele mpenza eh, na poussière ezobima bazoya bazoya ntango bakomi mwa pembeni nde Ngai nazalaki lokola likolo ya montagne. Sikoyo nazomona na se ya montagne nazomona yango bien te. Tango bakomi pembeni na montagne po avant bamata montagne namoni papa Elie Nzenza azalaki na drapeau moko, drapeau moko amatisi yango likolo boye. Azoya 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 nazomona drapeau wana ezalaki na deux couleurs ezalaki couleur noire na rouge na coin moko ya drapeau wana ezalaki na couleur bleu etondi na ba etoile na coin moko ezalaki na couleur bleu etondi na ba etoile atia yango likolo azoya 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 bazoya mbangu mbangu na moi amati kaka ye moko nde amataki na na montagne tango amati na montagne atelemi sika nani wana tango azomata ka montagne na mpunda na ye wana pembe ye, ye nyonso pembe nzete wana asimbaki drapeau wana asimbaki echange mbala moko couleur couleur rouge na couleur noire elongwe na, na, na coin wana namonaki na coin moko ezalaki couleur bleu etondi na ba etoile Nionso elimwe etikali vide etikali ba, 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 tous les deux cotes ya nani ya ya drapeau wana etikali vide etikali penza vide vide ekomi blanc vision wana ya vendredi ya dimanche euh, pardon ya vendredi esilaki wana bandeko nalingi nayebisa bino boye Bino bozo yoka ngai? Bino bozo yoka ngai na minute oyo nazo loba? Bokanisa te ke makambo oyo nayokaki yango quelque part te. Makambo oyo eyi Nzambe aye koyebisa ngai yango, nayebaki yango te. Kutu natikala koyeba papa Elie Nzenza te. Ezali ngolu Nzambe asalelaki ngai mpo namona makambo oyo ya minene makasi boye. Eza makambo moko na ngai moko nazokamwa. Eza makambo nazomona ezali mpenza vrai, ezali mpenza ya solo. Tozali na ntango ya suka. Bo profiter temps. Bo profiter temps. Temps nanu ezali moke. Ata ntango eza nanu moke. To profiter na temps oyo. Soki kaka temps oyo eleki, ekozala trop tard. Ekozala trop tard na ba vie na biso. Il faut to tirer attention na makambo oyo. Eye pamba te. Makambo na likambo na likambo ezalaka na tango nango. Oyo eza tango ya koluka sikoyo Nzambe. Totika ba jeux tozalaka nango. Totika ba jeux na kati ya bonzambe. Totika makambo oyo nyonso tobandaki to, ya mokili. Totika makambo ya mokili. Tomipesa sikoyo epai ya Nzambe mobimba na biso. Tomipesa, tozala ni chaud ni froide te. Toluka tozala esika moko, makolo na biso nyonso mibale ezala na kati ya Yesu Kristo na Nazarete, oyo azali Eli Nzenza. Tomona tata oyo tozomona boye azoloba, bokoki ko ko ignorer ye, mais makambo azobimisa na monoko na ye ezali ya solo. Totala ye ndenge, totala ye na nzoto te, mais totala ye na molimo. Soki ozotala ye na nzoto, okokweisama. Okokweisama, okokende liboso te. Tala, tala exemple ya Noe. Tala exemple ya Noe. Noe, ntango Nzambe ayebisaki ye atonga arche, atongaki arche yango. Ntango asilisaki, abetaki ngonga, abetaki trompette, na banyama bayokaki ye, bakotaki na, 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 na arche. Banyama bayokaki koleka biso bato. Bato bayokaki trompette wana, baignore, mais banyama na bisika nyonso bazal, bisika nyonso bazalaki, bazalaki mosika, bayoki trompette, bazokota mibale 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 mibale, mais bato bazali kaka libanda. Tango makambo ekomelaki bango, mbula ekitaki, tala ndenge babandaki kokufa, bazosenga, babandaki kosenga au secours, ezalaki dejà trop tard. Bandeko, bandeko na ngai, to negliger temps oyo te, to negliger papa Elie Nzenza te, tomona ye na, na, na kinzoto te, tomona ye na molimo. Ngai nandimeli makambo oyo. Nandimeli makambo oyo mpo Nzambe ye moko alakisi ngai. Ngai mpe nazalaki na mitungisi mingi. Nazalaki na mitungisi mingi, nazomiloba, Ndenge nini bazobenga ye Nzambe? Bien sur, Bible elobi, tokoki kofukamela binzambe mosusu te. Tokoki kofukamela banzambe mosusu te. Mais nga na nakendaki kaka na makomi, Nzambe ayokaki kolela na ngai, ayokaki mitungisi na ngai, natunaki ye te, ye moko ayebisaki ngai, akomi kolakisa nga ba merveille oyo ya minene. To negliger papa Elie Nzenza te. Soki oyokaka ye, ozo negliger, ozo bwakisa ye, to eza na bato mosusu akoki ayoki ye, azondimela ye kati ya motema, mais azoyoka soni pona akota akota na, na royaume, azoyoka soni ata ako, ya, ya, ya kobenga ye, azoyoka soni mpo bato mosusu bakoseka ye, mpo bato wana bazolinga koyoka ye te, ye mpe azokota na nzela wana. Koluka Nzambe ezala, ezalaka mutu na mutu, kotala tata te, kotala mama te, kotala bandeko te. To soki ozoluka Nzambe, tia tiaka Nzambe na yo liboso, tiaka Nzambe liboso, kotala mutu te aza pembeni na yo. Komitungisa te soki ozondimela papa Elie Nzenza te, komitungisa te, ko murmurer te, koloba loba te, kokende de gauche à droite te. Kangama ka na Nzambe. Kobosana foi te, foi, il faut ozala otia foi na yo liboso. Nzambe akolobela yo pe okondimela. Na yo ndeko, peut-etre Nzambe na se ayebisa yo, alakisa yo, mais o ignorer. Tala tango ya Noe, bato babandaki kolela, ezalaki dejà trop tard. Ekomela yo trop tard te, ekomela yo trop tard te, kolanda bato te. Nde wana nalingaki nayebisa bino. Merci beaucoup. Nzambe apambola bino. Bandeko na ngai, nalingi nayebisa bino boye, makambo oyo nauti koloba to koyebisa bino euti na makanisi na ngai te, natikala koraisonner yango ata mokolo moko te. Ezalaki ka ndenge nayokaki ba enseignement ya papa Elie Nzenza, bato bazoloba azali Nzambe, etungisaki ngai mingi. Etungisaki ngai mingi. Soki ebandi otungisa ngai mingi mpo na bandi otala ye na, na kinzoto. Ntango nalobaki natia elikia epai ya Nzambe, Nzambe ye moko akoyebisa ngai, natunaki ye te. Ntango ye moko ayaki kotu, koyebisa ngai makambo nyonso, ti azo continuer kolobela ngai ti lelo, yebaki ye nasi nandimeli. Nandimeli, c'est pourquoi omoni Nzambe azo continuer koyebisa ngai. Ko ignorer te. Kotala papa Elie Nzenza na nzoto te. Soki ozotala ye na nzoto, oko ignorer. Oko ignorer. Tala ye na molimo. Luka otala ye na molimo. Soki ozotala ye na molimo, ata omoni azopesa enseignement, okozala na confiance. Okozala na confiance na makambo azoloba, na ba enseignement azopesa. Makambo ye pamba te. Nga kutu soki nazoyoka ba enseignement na ye ndenge azopesa ba enseignement ebangisaka ngai kaka, ebakisa, ebangisaka ngai mpo natikala koyoka yango te na ba na ba pasteur bazolo bazolobela yango te. Natikala koyoka yango te epai ya ba pasteur. Première fois nazoyoka yango epai na ye. To tirer attention, ekomela biso trop tard te. Tokufa, tokufa lokola bato na tango ya Noe te. Na tango ya Noe bato nyonso bakufaki, ka 8 personnes nde babikaki. Tala mokili mobimba, ka 8 personnes nde babikaki à cause ya ignorance ya bato, ko negliger bato. Totalaka, tolingaka kaka kotala makambo na, na, na miso ya nzoto oyo. Miso ya nzoto oyo ekosaka biso. Totalaka makambo na molimo. Totalaka makambo na molimo mpo tozwa, toyamba Yesu Klisto Mokonzi mpe Mobikisi. Tosambelaka binzambe oyo toyebaka te. Il faut oyebaka Nzambe oyo osambelaka. Kotala de gauche à droite te. Nde makambo, nazalaki na mitungisi mingi. Mitungisi wana nasi ebima kati na ngai. Ignorance nasi elongwa mpo Nzambe ye moko atiaki motema na ngai. Nazalaki na posa nayeba mpo na nabanda koluka Nzambe na ngai depuis bomwana na ngai, nabandi koluka Nzambe na Nzambe na bosolo nyonso. Mais Nzambe asali nga grace lelo. Nakutani na Nzambe ya solo solo, nazoyeba Nzambe nazosambela. Kotala papa Elie Nzenza ndenge azali te. Kozela te ke tango akoya na gloire, tango akoya lokola na, na mwana moke, na nzoto ya mwana moke, akoya jeune garçon oyo nauti komona, akoya na, na nzoto wana kitoko ya jeune garçon. Tango akoya e, e, ezalela yo trop tard te. Ndenge tozomona papa Elie Nzenza liboso tozokende, ezolakisa ke akozala motu mosusu. Il faut tobangaka Nzambe, tokanisaka Nzambe oyo akela biso, kotalaka nsima te, il faut kokende liboso. Nde wana alingaki naloba. Merci beaucoup. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya Le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi.